Mais analyse nini okosala concernant bana ya ba artistes? On dirait esimbelaka bango te. Mpe biso mpe occasion oyoka bango, mais bana bango baprogressaka te. Période ya marai marai na mwana ni bebe Chanda, omoni déjà faut bayeba que mutu moko deja abongisela bango terrain, mutu moko abongisa bayaki deja terrain, faut baya mpe kocontinue na œuvre wana. Mpona elo nini okozanga, elo ezangaka bango ezalaka nini pour que bango baarrive te? Yo tomoni mwana Fally, c'est bien, abandi lokola Fally te. Ya Fally abandi orchestre manzanza na Bandala. Ti akei Papa Wemba, Papa Wemba nde mwana. Dernièrement namoni mwana ne moko mwasi, ye mpe alobi akokota musique. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bana Kini, bana Poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site site ya malonga, Congo Suisse TV, moko te ekokani na yango. Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre votre chaîne comme ça, Vérité Universelle. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Aujourd'hui, on va essayer de parler de plusieurs sujets de l'actualité, mais je ne serai pas seul, je vais accompagné avec mon confrère oyo tobeta masolo na basujet ebele. Lelo tozangisi mpenza etuluku ya basujet, ya basujet mpo tobeta yango, tosolola bien na bino nyonso bokotala biso na Vérité Universelle. Nde kaka nalobaka, bos'abonner, bos'abonner ebele mpo makambo ya kitoko ezobakisama lisusu, bokosepela makasi. À vous, Hergé qui la langue du tort, tonton dit Georges Rémi le Tintin, Mystère le Tintin, tonton Brian, naza bakombo ebele. Donc yo opona na bakombo wana nyonso nani oyo obenganga, so obengi nga na otala. Donc c'est un peu comme ça. Merci beaucoup. Derrière la caméra, il s'appelle le maestro Joe, ah, Joe le maestro. Donc Moindo Ngolo, salutations à toi, un beau tonton. Sans oublier aussi John Empereur, garçon doux, hein, salutations à toi. Alobaka malembe, monteur azomonte malembe, azoloba ondire eh, nayebi te na bachéri ezalaka ndenge nini, eyindaka mabe. Alors, merci beaucoup. Nous allons déjà ouvrir la caméra pour recevoir maintenant mon invité. Mais je dirais toujours, comme d'habitude, merci à notre chef qui s'appelle comme ça, Maître John. Merci pour la confiance. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Je vais déjà recevoir mon invité qui est là auprès de moi. Et beauté, tonton. Beauté, tonton RG équilatéral. Mister le Tintin. Mister le Tintin. Mister le Tintin. Tintin. Et puis, on vient à Mister le Tintin, je me rappelle encore le dessin de mon corps. Ba nègre, non, ba, bon, ba noir, hein, ba noir, ba. Et toi, jeune étranger, tu veux la mort ou le tinti? Le tinti, c'est quoi? C'est quoi les valeurs animales? Ah, voilà. Ah, ok, bon, bah. Siyo, okombona yo mpona bato baotala biso bayeba so oza nani? Oui, pour bato bandeko bazolanda, napesi nini na bambote, bonjour, bonsoir, priviet, bon dia, ça dépend ya ya mboka oyo ozocapter biso. Nga babengaka nga Jules Payo, le tonton sport. Mingi nabeta masolo ya sport, ma je suis mpe si généraliste ya masolo mosusu etali badomaine mosusu wa. Alors, awa toinvite parce que toza na basujet ebele, basujet oyo ya kodécortiquer, ya kolobela awa. Tobeta mwa lisolo. Pourquoi oza journaliste, oza na makanisi oyo okopusa pour que tobeta mwa masolo yango. Mais ya liboso, tokobanda kaka bacarrière ya bana ya baartiste. On dirait ekendaka mosika te, on dirait ezala na mwa limite na yango. Baza ebele, nakotanga bakomona na bao bazaka bazala kala lokola baTabu Ley. Lelo ezala na Prince Ley, azali wana. Yusufa. Yusufa et tout. So otali mpe kote ya Dido Yongo. Dido Lola Mwana. Lola Mwana, eza lisusu na baKofi, na baKofi mwana azaka avant mwana na ye naoki carrière mwana moko. Malgré Livingstone mpe azali mpe. Yanga musicien te. Mais quand même azokende mpe na monde art. Te, na monde biso tokoba. Ok, na monde, oui. Héritage mpena baartiste baFally Ipupa na bana na bango wana ye lokola Sins, Marco 6, ye mpe asalaki carrière na ye. Sa carrière solo na ye, rap rap. Ferre aza mpe na mwana na ye, déjà aza na projet mpe ya kokota na kati wana. Mais analyse nini okosala concernant bana ya baartiste? On dirait esimbela bango te. Awa ndenge olobi, bon, avant nakota na mozindo vraiment, yango eza lokola eza neti culture ya baafricain te, bana bapérenniser baœuvre ya papa na bango. Ngo soki ozongi nsima, otali na baentreprise lokola baFiat, otali baentreprise ebele ya mituka, omona ke œuvre ya bakokoloko na bango, mais bango bana, bana na bana na bango bazocontinue nango. Mais c'est pas le cas na biso na Afrique, baafricain, biso banoir. Mais kotala bamusicien, bacarrière ya bana bamusicien na biso balanga nzembo, basepelisa biso, basepelisa bapapa na biso, mpe biso mpe occasion oyoka bango, mais bana bango baprogressaka te. Ozwi lokola tokomi na époque ya période ya Marai Marai na mwana ni Bebe Chanda, dès le bas âge déjà apesaki opportunité. Na azali moke, succès makasi. Asali ta asi bapublicité, bapoudre, aza parmi le mineur, mineur oyo asala kobeta Stade de Martyr avant que bamikolo mpe babanda mpe welela nga mpe Stade de Martyr. Nani nani komona nani moto alobaki yango? Ezalaka artiste moko ya rappeur, alobi ezaka ye moko te nde moto atondisaka, parce que ezalaki eloko moko baassociaki barappeur et tout et tout. Bon, moto projet ezalaki ya Bebe Chanda, ye moto asalaka Martyr, nde atondisa biso mpe bana biso mpe tokenda mpe kotala mpe Bebe Chanda. Ye mpo okendaka? Nakendaka, na participaka. Ah bon? Oui, nabungaka bungaka na bandeko nanga. Oyo lokola yola mwana pa mwana ya Lideyumbu, après paix son âme, grand artiste. Oyo lelo mpe Dido Yongo, nani, Lola mwana ayokana. Ayeba bisika ekenda kutu. Ah oui, donc tosenga na bana boyo baopérenniser baœuvre ya papa na bino, parce que œuvre wana papa bien bango moko lokwa baartiste bavandisa masolo, bazala pena na kati, bazala à la page. Omoni, déjà faut bayeba ke mutu moko déjà abongisaka bango terrain, mutu moko abongisa bayaki déjà terrain, faut baya mpe kocontinue na œuvre wana. Ozocontinue eloko déjà bato basalaki, mais ntango ozoya nango, faut oyeba ke moto asalaki boye, asukaki boye, mais nga mpe so na ye, faut na marquer touche moko wana na sens obi kogarder intuition de départ ya papa. Yango mingi mona mpe. Mpona elo nini ozanga, elo ezanga bango ezalaka nini pour que bango baarrive te? Parce que nous, on est en train d'analyser, on doit analyser kaka yo ovanda boye, obule elo moko bondire ezozanga. Et bon, moi, premièrement, na condamne non d'abord baparents. Baparents, est-ce que baparents bainitiaki bana na bango na œuvre na bango? Baboyaka, baboyaka bana basala musique. Mais bon, et pourtant musique eza eloko moko mabe te. Musique ozosala po te parcours nini basali yango, peut-être bana bana bango. En fait, parcours nyonso eza na badifficulté nango. Succès moko te ezala succès moko obotami ozwi moko succès. Il faut toujours banda na badifficulté. Yo parent mpe soki okota na badifficulté, certes que bana na yo olingi te bakota na même difficulté wana, mais faut quand même bagoûter na épine wana. Balobaka ya pas de rose sans épine, ocomprendre? Bana mpe faut avant bakoma batouche épine wana, rose wana, faut bazwa mpe nzumbe, bakutana mpe na banzumbe. Papa, soki oza wana, faut olakisa soki mwana mpesa kotia lokolo. Deuxième des choses, est ce que mwana mpe, soki papa alakisaki yo, est ce que yo osepelaki na projet wana? Est ce que osadaptaki na projet wana? Yo tomoni mwana Fally, c'est bien, abandi lokola Fally te. Fally abandi orchestre manzanza na Bandala. Fally azwi micro, azwi ampoule, ayembi. Micro eza te, masimbi ampoule, azoyemba, aza na objectif. Mais on dirait okoyisi nga na eloko wana, mais naolinga nao natama yango sikoyo te, po ntango mosusu okende mpona carrière ya Marco 6. Mais sinon, so tozongi na elo moko elinga Papa Wemba, mpo ndere ti akei Papa Wemba, Papa Wemba nde mwana. Dernièrement namoni mwana ne moko mwasi, ye mpe alobi akokokota musique, mais abima papa na bandaki koboya. Il y a bon des artistes lokwa peut-être Emeneya, on n'a pas un enfant. Ayemba bafiniko, ayembi bana na ye, mais mwana moko te, sauf que le paix à son âme, Tabu Ley Rochereau. Tabu Ley oyo aza na bana, eza bana ne babanda musique, abanda koencourage bango. Lokola Youssoupha. Youssoupha. Déjà ye aza mpe ampleur ya makasi, un bon rappeur na et puis na nini na tokoloba na Marc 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 Tabu, nani? Peggy Tabu. Peggy Tabu. Peggy Tabu, oui. Prince Ley, Prince. Oui, et puis susu babota mpe susu koko Tabu Ley, Shai. Shai. Moni que quand même génération Tabu Ley, ça va. Mais ça, tokoloba par exemple, tokoloba nani, kumo nani, il s'appelle comment, rappeur wana, ye quand même ça va, mais on dirait nani, le Prince Ley, si sikoyo la marque de nani azobundana kaka. Ah, fo bundana, papa banda banda mpe kaka malema. Papa de apesa makambo. Moto ya ndenge na mai kofo basiko, omoni pouvoir ekitelaka moto nyonso te. Bapesaka pouvoir moto abanda deja kozala pembe na papa nani yango oyandanga nani banda osala nani ozala lokola nga. Mais kotala vraiment tab kila Marc, le Prince Ley na Youssoupha, mais motu vraiment soki azoyemba, okangi misu, oyebaki papa ye wana eza le Prince Ley, mais na makambo c'est Youss. Mais on dirait que nani akoma makasi, écriture ya makasi, il a Le Prince Parolier. Prince Ley, il a beaucoup parlé, il a beaucoup écrit pour na artiste bien, peut-être a évolué un peu déjà na artiste, ce qui est vrai, peut-être un a succès et moi mobulu, mais à travers quand même ti lelo. Abetala litoi le kombe na biso awa ke bareconnaîtraka ba auteur compositeur te. Mais kuna na mindele bareconnaîtraka bango, bareconnaîtraka pena ke mutu boye akomaki. Akomi na interprété, mais a biso so otali mutu abanda luka toujours komitia avant plan na baécriture na ye, ezalaki celui qui est mort déjà, c'est Simaro Lutumba. Atali voix na nga oyo eya compatible tina nzembo ya texte oyo, Madilu yemba, le grand Kalé. Lui, lui aussi, c'était pas un chanteur. Parce que omoni c'était juste quelqu'un qui écrivait plus. Aye, à la Amiyebaki abi te mpo nga so aza boye, so apose voix na nga oyo, ndenge aosepela ya mélodie ezala esimba te. Ye mpe susu aboti bana te na musique. Mwana na ye moko. Mwana ne moko ya bon, eza kaka mikambo ya idéologie ya so bana baaccepte na bango idéologie. Soki papa aboyaki ne mpe po biso mpe na baafricain, oyebi, soki papa aboyi osala mosala boye, fo ndima. Toyebi biso africain toza plus lié na makila, ezalaka mpe lisola boye. Ok, on comprend que normalement, la compréhension ça directement que nous, les Congolais en particulier, c'est comme si la musique héritage ezokita na bana te. Et puis, bana pe soki ekomi na bana, bana mwa mbilinga mbilinga, bazo ezosimbama mpenza mpenza. Omonaki lelo boye tomona Fally Ipupa abimisi mwana na ye, andimi mwana parce que mwana azalaki nano osala kobeta. Ah oui, c'est un bon joueur comme son père. Oui. Mais c'est un bon joueur. Ah bon? Ouais, ouais, c'est ça, ils ont une rencontre amicale. Na ba terrain flamboyant na Gombe. Na wana sikoyo achange esu boule, akoti na musique et tout. Yo yolanda da baboule. Ya mwana. Ah, mais kolanda, mais ça ne pas du Fally Ipupa. Mais Fally, voilà, il fait une rap et tout. C'est, ça doit être, ça peut que être. Omoni neti roi Sidiki Diabaté. Atobongisa papa na ye récemment, ah, y a pas même si c'est un mois déjà. Omoni papa nazaki griot. Griot abandi abeta kora. Griot eza bato batransmetaka tradition de génération en génération à travers la musique. Mwana akoti na lokola papa, abakisi kilelo na musique coranique wana, hein, kobeta kora coranique, peut-être bamosusu babule par rapport na employant, par rapport à Kora nani abetaka ye kora? Oui, omoni abakisi na musique ya kora, abakisi mwa kilelo, hein, akotisi mwa modernisation na modernité na kati ya eloko yango. Yango epesi esalaki Sidiki Diabaté. Mais avant Sidiki Diabaté, Sidiki Diabaté le père déjà abandaki kobeta yango, atransmettre mwana tradition et puis mwana amemi tradition wana na modernité. Parlons maintenant kaka na nini, makambo oyo omoni yango ndenge eke bien, bamarke aussi zawa. Marco 6 da. Ba Bon, peut-être eza no ebandeli. Ebandeli, oui. Par rapport Oyo kojuge te na parce que ça on attendait que ntango mosusu lokola aza mwana Fally, soki abeti mbala moko makambo. Mais na monde opeza makambo, opeza makambo. Papa apesa makambo, ye fu mwana papa apesa makambo, yango aza makambo. Sikoyo ntango balobi mwana Ferre, mwana Ferre mpe akoti makambo nga musique, akoti makambo abe alandi mwana et tout et tout, est ce qu'on croit aussi que mwana Ferre mpe akoki kokota, Ferre mpe akobimisa mwana musique? Ah, tout est possible à celui qui croit, hein, et à celui qui a l'objectif ya koatteindre babuts na ye. Omoni, soki mwana Ferre ye moko personnellement andimi que nalanda lokola papa, donc il faut alanda batrace ya papa ndenge banyonso place papa atiaki lokolo. Eyeba te ke mwana Ferre Gola akende BCBG, aya susu Maison Mère, akende le Marquis, akende Bavision wana te, bavision ya carrière solo. Ah, mabe. Sikoyo yango wana carrière solo ezalaka, faut banda toujours na lisanga. Maintenant, kaka na otiki wana ya kobota bana musique et tout, wana tolobi babana, bana oyo bazali biologique et tout, constat eza que bana oyo babotami na baartiste bango moko baza na makambo pena te. Makambo na bango ezozala bakobanda, mais ezosimba te lokola batata na bango basalaki. Lokola mpe obeti lisolo awa, ondeye makambo wana eza baafricain to bacongolais tokoka kopérenniser œuvre parentale te, po eloko oyo ete na makila ya tata na yo pour que ocontinue yango, opesela yango makambo. On a constaté cela, mais c'est comme si tozotobela no makambo balabel na balabel congolais. On parle de label, c'est comme si ça ne marche pas avec les Congolais, makambo balabel, parce que artiste bokoloba nasali label na ngai, mais ezosimba te par rapport ya banigérien ya balabel na bango bazobimisa baartiste, il continue toujours à kobimisa baartiste. Mais qu'est-ce qui fait que na Congo, hein, bamusicien na biso misu bakoki kosala label te, misu baza babenga, babengama na balabel, babenga balabel, mais bazokoka te, pour ne pas citer des artistes oyo baza na balabel oyo bakokoka kobimisa te wana? Soki ocité, ça dépend de toi. Oui, système ya balabel wana, nalobela yango neti baproducteur ya balabel wana, ils sont pas sérieux, ils sont pas sérieux envers les artistes oyo bazoproduire. Voyez un peu, moi, si vous avez un projet sérieux, vous mettez des moyens pour réaliser le projet moi bien. J'ai connu balabel moko awa, musicien moko ayoki banzembo ya artiste awa produire, afinalement shift enter, donc aefface projet ya artiste wana sous prétexte que nzembo wana soki ebetami. Kaka kombo tout a bordure, tout a bordure. Tout a bordure. Tout a bordure. Ah. Tout a bordure, betaka, beta lisolo. Et puis Budewolo. Oh, ah, oh, tika boye ya solo, asala ngo na artiste nini? Chic Chesco. Ok, Chesco abeta lisolo wana. Oui. Abeta lisolo ke à partir wana ti lelo, Chic Chesco boyokaki lisusu te, mais c'est un bon chanteur. Oui, on a connu, moi j'ai connu personnellement Chesco, et pas Fally te, nayebi ye epai ya nini, comment dirais-je, nayebi ye epai na ye moko na nzembo na liboso, j'oublie peut-être la chanson wana, mais nayebela ye wana à partir na ye moko. Mais eloko mpe kamwisaka ndenge nini naki okota na label lisusu, et puis esalaki label na label oyo, c'est comme si ezalaki produit eloko oyo esalaki emiri ye lisusu, on dirait. Ah bon, ye mo alukaki azala sous couvert ya un artiste oyo aza déjà na bamakambo ebele mpo ntango abima esoutenir ye. Mais chose étonnante, akiti down. À part quand même na label wana, tomoni bango basorti ya Anita Mwarabu, akoma so Mwarabu. C'est comme si mpe nini yango esa esu te, label yango nde eza esu te. Olobi te, il y a pas de truc sérieux na kati ya balabel congolais. Kofi olobi. Kofi Central na nani na nani, Villanova esuka. Ata Villa Nova te, basalaka na Villa Nova te, ye moko asali mpenza label, abimisaki baartiste baya mabe, bakendaki kuna bango ti lelo ondire lisolo ya Ezali makambo ya Congolais na makambo ya label, aza ni sérieux te. Bamela amela moninga mbongo, amela motu mbongo, yo oza naye tozo travaille no 50-50. Pe mpe depuis abimisaka, abimisa Rebo oyo toyebi, Rebo sur terrain na lelo na bafille oyo. Mama na bango, atanga bamama na bango, aza na raison. Mais à part ça, Ferre ondire akaka kokobimisa lisusu mpe artiste mosusu te. Ntango nazoyebi biso kobimisa, kocréer, fo ezala yango na makila. Oza na idée oyo kosala. Manque ya professionnalisme na manque ya être sérieux ou quoi? En fait, tokoki koloba ezaka manque ya professionnalisme, baza nango, mais kotransmettre, tu vois, tu peux avoir le makambo en toi, l'intelligence, les capacités d'enseigner, mais transmettre nyonso oyo nga nayebi natia pa na yo, c'est très difficile. Ozoyoka na ngiama. Bayangi ya majidopia na label eza te nani, parce que toyebi bagrand nyonso ya bamusicien basala balabel, babimisa. Bato wana nyonso bakosangana, batie makanisi moko, baprésente projet na ministère ya Culture, babimisi le monde ya bien, bastudio na makanisi moko, bastudio ebima, balabel esalema. Lisangi. Bakongo ebomaka nde yango wana. Nga na nga na nga moliste. Na bino moko sikoyo, na mutu ye moko nana okoka te, bosiko na ensemble boloka nde. Mole problème yango wana. Donc na Kongo na bango, Kongo so tosangani nini te, lelo vraiment toleka Nigeria, parce que musicien ebele neti banani, don Jazzy abandi nsima, bapisco baza basima, baibela bango, baibela. Auta kobimisa biso mwana, bien ke bakabwani, mwana oyo asala makelele na nini, Rema, auti kaka epai na ye, me abimisaki liboso baoyo ya Godwin. Qui Savage et tout et tout et tout, mais jusqu'aujourd'hui il continue lokwa abimisa esu mwa. Omoni, omoni Congo, baadmirateur ya Congo, baadmirateur en secret ya Congo. Ezaka to ata okata lisusu na Tanzanie oyo artiste onani. Diamond Platinum, il continue aussi, azobimisa harmonie, on dirait abimi na nsima na ye. C'est ça. Abimi na nsima na ye, les artistes. Omoni, bato nyonso bazala bando sepela na Congo kala, bando bayini baide ya bacongolais, lelo bacongolais bakoma okende epa na bango. Ode esimbaka biso, esimbaka na baorchestre. Etali bango. On est déjà en train de chuter, je pense que le sujet oyo eza basujet oyo il fallait vraiment to exploiter, eza basujet bana nanu kobota bana artistiquement, baartiste ebele bana na bango. Babosana eloko lisusu. Oui. Bana wana mpe mosusu baobima, baza bareconnaissant envers bagéniteur artistique na bango. Excusez, ah bon? Ouais, ntango azobima, au lieu te quand même aremercier, maloba mabe mbala moko pa kanangi kananga. Tolobeli awa sikoyo, tolingi nakota na mwa troisième, tochute na biso, tolobi na suka na troisième partie kaka ya kobota. Ya liboso tolobi baartiste oyo baboti bana, bana na bango wana nde bawumela na musique te, basalaka succès te. Deuxièmement, tolobi likambo ya balabel, on dirait balabel ya Congo, bacongolais bamusicien bazokoka te na mambo ete balabel. Toso baexemple eza ebele: F Victime, Effet Central, Kofi Central, lisusu nani lisusu, il s'appelle comment, Fabregas mpe, ye moto aproduiraki mpe nani, aproduiraki Tatiana, mais Tatiana azalaki mpa neti aproduiraki mpe Tatiana. Eza baza ebele, babise bakoki te. Sikoyo na likambo oyo na baorchestre na bango, toyei sikoyo na baorchestre, on dirait baartiste ebele baokoka kobimisa bana te lokola baartiste oyo bazalaki ya kala. Lelo on dirait baokoka te. Toza na quatrième génération, cinquième kaka. Cinquième génération, parce que toyebi baoyo babimisa bazali bawera, babimisi bane, mais oyo ya lelo on dirait baokoka kobimisa. Aremercier plus eza Fabregas. Aoyo Fabregas vraiment, bana ville yango babimi na bango, malgré bamosusu aya moko neti c'est comme, c'est quoi. Alobaka ke nga nazalaka travailleur ya Fabregas te, nga tozali ba ba Ibrator. Ibrator. To créer bord wana biso mibale. Ko créer eza na problème te, en tête ezalaki nani? Nani nde abimisi makambo? Nani nde apesi makambo? Ibrator. Nani a présenter moninga alobi ke oyo nga chef nani le chef chante? Nani? Fabregas. Fabregas. Oboya ndeni. Wana banda oboya te. Ibrator alobaka ke non, biso tozali ba collègue, biso tobanda bord. Ndenge obengaka abengaka naza travailleur ni te. Donc quand même Ibrator wana mpe quand même abimisi bino quelques nzembo na ye. Ouais, lui déjà je le félicite beaucoup, c'est grâce à ya Fabregas que nayebi ye, vu que j'aimais beaucoup aussi la musique de Fabregas et j'aimais Ah, ozusu beaucoup ba aussi Patrick Beckham, baza mpe ebele abimi pa Fabregas. Babina filet, Babina filet, ah oui, hein. Eti bina filet. Mais bato mosusu mpe baza na bana baobimisa, mais bana yango nde baopesa makambo te. Wana wana mpenza omoni moto mosusu ezalaka mpe obime pa moto ntango obima olobi ah nabetaki nazalaki mpa na yo, olesaki ngai, obokolaki ngai. Mais qu'est-ce que Après, fait napeli- bana wana Nayoka bato bareconnaissa kaka te mingi mingi? Mpe bamosusu eza ke hein, eza ndeti akei libanda ayekoli impolitesse abina alakisa yango. So nous sommes des Africains, papa to mama apesaka bénédiction epa mwana oyo atosi ye, eza biblique. Oyo otosi moboti te, bapesi bénédiction te, amoko ozonga na makolo osenga pardon. Nazomonaki nake na beti beti kaka mwa bien nzembo osali une semaine to 2 semaines na marché, ozwi mwa deux marché mwa ya 5000 5000 5000 na bar mwa bape ya quartier na bino, Facebook ebele, YouTube ebele, omibongi artiste. Ata Brazzaville ako musique ndenge okóma te, ata kekuti ya pamba eke okóma lisusu te. Ah, vraiment, on est déjà à la fin de cette émission. Tolobi basujet ebele, basujet misato wana epermettre biso toluka tomanyola maloba ebele. Eza tokomisi na suka. Mwa liloba no nini okoloba mpona sujet oyo tolobi, et puis mwa salutation mpo tokaba? Ouais, cher internaute, bolandi biso de partout, je pense que vous retenir eloko ya malonga na kati ya badébat na biso tosali, kolobela carrière, kolobela balabel, koloba pourquoi mpe bana bana yango bamanka na barespect. Naosenga bino tozala kaka toyeba reconnaissance. Reconnaissance eza biblique. Ntango ozo reconnaître moto oyo abokoli yo, nde balobaka na lopoto: "On ne crache pas sur la main qui t'a nourri." Loboko elesi oyo basopela yango soyi te. Reconnaître yango, reconnaître moto wana, apesa ye bavaleur esengeli, ata asalela yo nyonso te, ne fût-ce ayebisa oke ya olala na ndako na pendant un mois, reconnaître mwa service wana apesaki yo, okende liboso. Basalutation na babino nyonso bolandi biso, bana Mbudi, bana Montikile, bana ya bana Paris, bana Londres, topesi bino mbote. Sans oublier bano bato bolinga kolanda chaîne na biso, bolinga mpe kolanda présentateur le plus doux, le plus frais, le plus mignon. Tika boye ya solo. Ezalaki bongo Jules Payo, napesi bino nyonso mbote, tokutana banimero ekolanda. Ok, tokutana na numéro kolanda parce que azali un bon tonton, alobaka bien. Boyoki ndenge alobi, comprendre que aopesa makambo na ndenge ya koloba kitoko. Tolobeli na émission oyo eza très important. Il faut ko retenir musique ya Congo eza kofaire, eza kosouffrir parce que les Congolais doivent être sérieux. On doit être sérieux dans ce que nous faisons. Na makambo nyonso toza na besoin kozala sérieux. Makambo oyo tala kutu tolobi, makambo ya J oyo ebimi oyo, baathlète na biso misusu bakokoka te, akokoka te. Misusu balobaki kuta judoka azali 30 secondes apamba déjà poli. Eza mpasi, eza parce que totya sérieux te makambo ya musique. Mpe musique etombolaka mboka, yango wana bolobaka international de locaux, tout ça là, eza ndenge wana. Je pense qu'on on en finit comme ça. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Bye.